Mbote na bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso en direct ya Kongo Alenga TV. Nzambe apambola bino, ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana Fumu Kimbangu. Kimia Nzambe ezala kati na mabota na bino. Joyeux Noël na bandeko nyonso tu bazali kofete Noël. Joyeux Noël na bandeko nyonso mpe bazali kofete te, mpo pamba te boyebi ke ya solo Noël ezali feti oyo ya ba chrétien, kasi ya solo bato mpe ya ba musulman bango mpe bazali na oyo ya bango, bakimbangiste, bato na bato bazali kofete na lolenge na bango. Mokolo ya le 24 lelo, Nzambe apambola bino. 2022 ezali kosila, Nzambe apambola biso, abatela mboka Congo, Nzambe mpe abatela biso diaspora oyo tozali awa libanda ya Congo, mabota na mabota, Molimo Santu ezala na biso, tokota 2022, 2023, tokota yango na kimia, tosilisa 2022 mpe na kimia ya ye moko Tata Mozalisi, ye nde Nzambe atindaka biso na mokili. Bandeko, mawa mpe pasi na semaine oyo lisusu likama ekweyaki oyo bandeko esali lisusu bato pasi. Ya solo kokufa ya bato na nzela ya Matadi Kibala esili te. Mutuka mosusu ewutaki Angola, remorque ewutaki Angola na nzela ya Lufu, Congo Central, toujours ba problème bandeko toyebi te. Na kati ya péage oyo ya Lufu bandeko mpe na Kinshasa bandeko, mutuka wana ememaki batio ya bibende. Boyebi kaka remorque ya monene, frein esilaki na descente ya Lufu bandeko, mpona kokóma na péage motuka wana ye kopanza mituka mpe niati bacamion bandeko. Boyebi kaka kilo ya remorque wana bandeko ebomi susu bato, toyebi te soki combien de mort, kasi na bana mike bakufi. Pasi mpe mawa mingi bandeko, vraiment en tout cas toyebi te likambo oyo bampangi ya munu ya Bakongo ya Congo Central bake na kodila. Vraiment en tout cas pasi vraiment na ntima bana beto ya Congo Central. Vraiment Nzambe esalisa beto bana ya Congo Central, Mfumu Kimbangu yani tula vraiment maboko nandi samu. Vraiment en tout cas beto ke na kozaba ve yinki ke na kokwiza na beto bana Congo Central, kaka beto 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 kokufwa. En tout cas beto za bave nini ke na koluta na Congo Central bandeko na biso. Bandeko, yango tozali kosenga Papa Simon Kimbangu Kiangani, ne Mwanda Nsemi, bangunza, bato nyonso benu tala mambo yai ke na koluta na Congo Central. Tolanda na bilili bandeko mpo bomona makambo oyo eleki na Congo Central na nzela ya Lufu, bato lisusu bautaki kokufa. Matondo mingi, on se retrouve après. Alinga biso na kati ya guichet, balinga boma biso na kati ya guichet, chance vraiment ete bana bayo basalela yo, pesa mapamboli na bayebani mbeli yo, bolingo bwa yo emonana. Kolo, tosengi yo, pesa kimia o mokili, po ete bana bayo basalela yo, pesa mapamboli na bayebani mbeli yo, bolingo bwa yo emonana. Tosengi yo, pesa kimia o mokili, po ete bana ba yo basalela yo. Pesa mapamboli na baye bandimeli yo. Bolingo bwa yo emonana. Nkolo, tosengi yo, pesa kimia o mokili, po ete bana ba yo basalela yo. Pesa mapamboli na baye bandimeli yo. Bolingo bwa yo emonana. Nkolo, tosengi yo kimia o mokili. Tala bandimi ba yo ndenge bakolela kati na kozanga bolingo, bato bazali kobomana. Kati na kozanga bolingo, bato bazali kokabwana. Kati na kozanga bolingo, bato bazali kobomana. Kati na kozanga bolingo, bato bazali kokabwana. Bolingo, bolingo, bolingana, bolingo. Misapi yango oyo. C'est pas normal ye. Bolingo, bolingo. Matondo ya solo, bandeko na bandi bolandi bilili tolakisi bino ndenge likambo susu euti koleka na Congo Central. Pamba te, bandeko, ezali mpasi mpe mawa mingi. Congo Central ezali province oyo, bandeko, boyebi ke soki lelo biso Bacongolais tokóma lelo Bacongolais, mokili mobimba azali kopesa biso respect. Libota oyo ewuti na Congo Central, yango nde panzani esali RDC mobimba. Bandeko, toyeba, bakonzi na biso bayeba korespecter province ya Congo Central, baleka na kokontrolaka baremorques wana. Est-ce bacontrôle technique na yango ekɔtaka, basalaka, batalaka yango? Pamba te, bandeko, lelo tokómi na 21e siècle. Nabandi soki botali lelo mokili ndenge eza kodévelopper, même mindele bango moko balobi ke lelo bameka kotika Afrique edévelopper. Mais soki ekodévelopper, ezali kosenga bakonzi na biso bayeba mpe kosala misala, batala nanu mbongo te. Yango tozali kosenga na bango kaka eloko wana, batika kotala mbongo, mais batala liboso travail. Balakisaka ya solo. Lelo so tozomona Europe eza kitoko, toza kolula yango parce que bakoko na bango balakisaki liboso travail. Yango tomoni batongi banzela, batongi mituka, basali baavion, basali batrain, pamba te ezali bakoko na bango balakisaki mayele, kasi batalaki mbongo te, bayiba mbongo bas'enrichir. Yango tozali kosenga na bagouverneur ya baprovince, boyeba kotala nanu eloko nyonso. Président Fatshi autaki kotelemela bagouverneur kuna na Mbandaka. Ya solo, tozali kosenga bayeba kocontrôler nzela ya Lufu. Batongi nzela kitoko, kasi ya solo mituka, tala remorque oyo ndenge etuti bato, tala bana mike, bamama bazali kolela, tala bato ndenge bakufi. Yango tozali koyeba te, perte oyo tozali kozwa biso Bacongolais ezali basacrifice ya bato oyo to eza nini? Pamba te oyo etikali lisusu kaka na ndenge mpenza te tokoki komona ndenge tozali komona na miso, kasi ekomi basacrifice. Yango tozali kokebisa bangunza, tozali kotelemela mpe tozali kosenga na chef spirituel ya Kimbanguiste baleka na kotala nayo likambo oyo. Tozali kosenga mpe na Ne Muanda Nsemi batikela biso makambo ya politike oyo bazali kokenda yango. Mais kasi ya solo, bato kokufa, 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 tolembi yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya bule, monisa biso eloko nini ezali kosalama na nzela ya. Congo central bato bakufaka. En tout cas toyebi te mpo na nini tosali nini biso bato ya Congo central. Merci mingi ya solo bandeko, ezali mbela na bemeli bino mokolo ya lelo mpo te ya solo bandeko tolembi, tolembi, tolembi. Nzambe apambola Congo central, Nzambe apambola République démocratique du Congo mobimba. Bandeko, tokota vena mvula ya sika, bamakambo oyo nyonso eleka na kosila. Bosabone toujours na Congo Alenga TV, ba émission ezali ebele, tokomemela bino kaka mpe tokoloba likambo etali Congo. Mpe tozali kosenga na mokonzi ya bule ya Eglise Kimbanguiste, papa na biso papa Simon Kimbangu Kiangani, ya solo papa osololaka na ba chef coutumier, meka mpenza koyeba likambo nini ezali kokoma ntango nyonso na Congo central. Bato bazali kokufa mingi, tozali kozwa ba perte ebele na Congo central. Et puis gouverneur ya Congo central, bandeko na biso tozali koyeba te likambo nini oyo ezali koleka na ville oyo, province pardon, oyo yo ozali kokamba. Kaka bato bakufaka, bakufaka. Président yaka yaka, président aza mpe na mosala ebele mpo na mboka. Yo nde ezali représentant ya président, ndenge atelemelaki gouverneur kuna na Mbandaka na Équateur, ndenge mpe Congo central province oyo yo ozali kokamba, tomonaka ya solo ba kufa oyo nyonso tozali komona esila. Matondo mingi, tokutani bongo mbala nsima. Abonnez-vous na Congo Alenga TV, ezalaki ya bino molobeli mwana Mfumu Kimbangu, Congo Alenga. Matondo. Ingeta, ingeta, ingeta.